La sakaye kemere mai kola saka Jesus korashide. La sandabara mai fendi des korashide. Alléluia. Je suis l'éternel des armées, Dieu de gloire. Je suis l'éternel des armées, Dieu de gloire. Je suis l'éternel des armées, Dieu de gloire. Nazan zambe oya mampinga. Nazan zambe oya kosakate. Nazan zambe oya lala kapongite. Nazan zambe oya lala kapongite. Je suis un Dieu qui veille sur tout. Je suis un Dieu, il mérite de l'eau. Alléluia, alléluia. Il mérite de l'eau sans d'avoir ma cola chique. N'a combo la Jésus Christ, mes signes. Télévé la puissance, il y a son. Il y a monde à ténèbres. Oye, Zali Kosala. Bana n'a jamais pas à la kimiate. Bana n'a jamais pas à la stabilité. N'a mis sala la bango. N'a commerce la bango. Yé, que mérite de l'eau. Trust RDC New. N'a pas le balis tous. Si tu as solo, et yé. Yannangala X Bass. Information à source sans parti pris. Pas abonné. Moutoua qui m'a dit. René Adiri. Bazo Banganga. Le défenseur de la presse. Bazo Lenda. Trace RDC New.
bandeko ya misa nsambe lolenge moko na kati na priera lelo lolenge moko na vino lolenge moko na mungu na ngai lolenge moko na mwende na ngai lolenge moko na makambo nyoso nsambe yopo mwana kase na lingi kota na likambo nyoso basi yopo nyoso yopo mwama na kombo na Yesu Kristu Mesia bondela bondela Nakati na mboka Kongo, nakati na Kisoyo, nakati na vie abana na nzambe
Zambe makila na ye. Parce que elle obit tout accomplissé la voix de Golgotha par le sang de l'agneau. Belle makila na Yesu. Elongola. Elongola. Transignon. Yalisum. Oye sifikaki. Oye salaki modili. Moi et toi mon apprenti. Moi et toi vivre exact. Moi et toi c'est que exact. Moi et toi c'est pas exact. Panda kobele là. Ma kobele. Ya merecide, hola chide, mere. Mere Michael Ashike.
Yes. Oye frena. Oye bloca. Oye fandela. Oye kunda. Yes, my Korashi. Nasa nabara my God. My Kilana Yesu. E ganga. E besa si. Men yoso. Nekati nambo. Bandako bele la molimo nansam. Ekita la kati na bomo inayo. Ekita likola la vie abana nansam. Ekita la ba église. Ekita la ba société. Ekita la ba école. Ekita la mboka la biso. Ekita la kati na prière na biso. Molimo mosatum. Prière sa le Saint-Esprit de ko. Zambe ko exaucé angote. Il faut prière za la orientée par l'Esprit de Dieu. Bandako yebisa nzam. Ape sa biso bolingo. Ape sa biso bomoko. Ape sa biso makasi. Donne des prières. Donne des capacités. Donne des intelligences. Donne des sagesses. Mi molimo mosan. Badon yo so ya Saint-Esprit. Ekota la kati na mboka la biso. Ekota la kati na ba église. Ekota la kati na bana na nzam. Parce que toko ka orienté. Mboka la biso la bon zambe. Bon zambende, bon moto ekweya, tokamba, église na bongangate, na bondokite, tokamba mboka la biso la bongangate, na bondokite, na makanisi ya bon moto te, molimo mosantu, yende, asala, parce que toko kako beta maboko, toko kako sepela, toko kako kumisa kombola e, na kombola Yesu Christu Messia bondela. Zambe la lola, la Hola, Sandra, para my friend, y de escuela, chile, y que mire, my.
Jesus la santa mara la chique mere chide my cola saca chique mere my cola chique mere my cola chique chique mere my chide ora chide la santa mara my cola chique alleluia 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 chique mere chide lo chique mere chide la santa mara my cola chique mere my cola chanda alleluia alleluia Jesus Korashide, la sanda bara my fin Jesus Korashide, alléluia. Je suis l'éternel des armées, Dieu de gloire. Je suis l'éternel des armées, Dieu de gloire. Je suis l'éternel des armées, Dieu de gloire. Nazan zambe oya mampinga, nazan zambe oya kosakate, nazan zambe oya lala kapongite, nazan zambe oya lala kapongite. Je suis un Dieu qui veille sur tout. Je suis un Dieu. Il mérite de lo sanda bara my God. Il mérite de la saka alléluia. Naza omnipota omniprésent. Naza omnipota omniprésent. Prions, prions pour notre pays. Bobon de la pona mboka la biso. Bobon de la pona banana nzambe. Il mérite my cola chique alléluia. Lo sanda bara my Jesus korashide. Mere my fenti descorachide. Alléluia, merci Saint-Esprit. Le Dieu de gloire à Zolo Banankai. Motonyon soko bon de la prière. Na kondima. Na kobanga Yesu. Eke mere my kola sandabara my Jesus. Na sacrifice. Na obéissance. I mere chide lo sandabara my God. Akomona liboko nan zambe. A zan zambe abongwana kate. A zan zamba shanja kate. A zan zamba kosa kate. A zamu tute po akosa. Atikali zambe ya butu semol. Hola shike mere maiko la sanda. Ike mere chide la sanda bara maiko. Zamba akolo balanga la kombo la Yesu Kristu Mesi. Pona mboka la biso no de Jesu Kriste de Nazareth. Bao nyoso balingi kotika mboka la kimiate. Bao nyoso balingi kotika te bana na zambe ba juwiri na bozu ya mboka la biso. Na kombo la Yesu Kristu Mesi. Mabele kome la bango no de Jesu Kriste. Basala nzambe nyoso. Obazo sambela na bosolo te. Obazo sambela na kokosa. Obazo sambela la banzambe mosusu. Il est temps l'éternel de gloire. Babongo la mitema. Babongo la mitema. Baluka nzambela bosolo.
Mere mai kola shike mere chide la saka. Ike mere mai fenti de skora shide. Kanda nan zambe siye kiti. Likolo ya batu nyoso. Oyo baza ba incredule. O bazon di mela Yesu Kristo te. O bazon di mama loba nan zambe te. Imere mai kola shike la sandabara. Ike mere chide lo sandabara mai chize skora shide. Peple de Dieu l'Eternel de gloire. Alo binangala kombo la Yesu Kristo mesin. Bo yoka li loba nan zambe. Bo tosa li loba nan zambe. Liboko na nzambe za mokuse c'était pour à sala. Liboko na nzambe za mokuse c'était pour à changer vie. Liboko na nzambe za mokuse c'était pour à changer ba règlement nyonso de compte ya monde à ténèbres. Oyo ba loba pona mboka ya biso. Oyo ba tchali kola bana na nzambe. Bino bana na nzambe. O nyonso za na souffrance, instabilité na libala, instabilité na mombongo, instabilité na vie na ye. Bonde la nzambe na 15 jours oyo. Liboko na nzambe komi monisa na kombo la Jésus Christ. Mais l'Éternel de gloire à Zolobananga, pendant prière il y a 15 jours, bako tout kabino, bako tante bino, na ba façon nyonso. L'Éternel de gloire à Yebsibiso, gardez seulement silence, le Dieu de gloire, de mutako bunda ponabiso, ike mere mai kola shike, la sanda bara mai chise skora shide, pepe kongole bayoka, ba vanda kimia, ma bolongo na Yahweh, ba ganga ba Yebsanzambe, ba bosa ya mitema na bango, et l'Éternel de gloire ko agi, imere chide lo sanda bara, ike mere mai kola shike, ay fanti de skora chide la sanda bara, ike mere mai chise skora coracide plus beaucoup bobondela bobotola finance ya mboka la biso na maboko nyoso ya batuma be na maboko ya baokiltiste na maboko ya banganga na maboko ya ba ya batuma be ya bandoki na maboko ya batu amonda molili bobotola le Dieu de gloire nous dit il nous a donné le pouvoir ya ko telemela sur toute puissance des ennemis ibere ti de lo sandabara mai kola shike ike mere mai chize skora ti de la sandabara alleluia merci saint esprit ibere mai fanti de skora shi de la sakam la présence de Dieu est ici la présence de Dieu est ici ibere mai fanti de skora shi de alléluia ike mere mai chize skora shi de la sandabara mai chize skora mai god e komi tangu bana na nzambe ba telema pona ko boto la nyonso oye sengi bozwi na bango oye sengi sengo na bango pona ko vivre na kati na mboko pona ko vivre na kati na babo moya bana na nzambe e komi tango ya bana na nzambe ba vivre na misala nyoso ba sala kati na mboka la biso ike mere mai kola shike lo sanda bara mai Jesus call ike mere mai Jesus call oh my god ba tu mabe ba bongo la mtema ba kilitise ba bongo la mtema ba ndoki ba bongo la mtema ba nganga ba bongo la mtema ba komona bako mona liboko na nzambe mutu nyoso ko ba ko bongo la mtema le Dieu de gloire me dit le salaire du péché c'est la mort le salaire du péché c'est la mort imere mai fenti de score la sanda bara mai chize score ike mere ti de la saka ike mere mai fenti de score na zo mon instabilité ezali ko longwa na kati na via bana na nzambe na kati na bomo ina bango na kati na business na bango na kati na misala na kati meme na ba église zamba za kolongola limite nyoso yo bacha likolo ya bana na nzambe azolongola mieti nyoso o bana na nzambe atako vivre nango na kombo la Yesu Kristo Messi le Dieu de gloire za yako yebsanga eza iso sante zamba za liko pesa biso ane ya gloire ane ya resire ane ya paix ane ya elevation ane ya abondance ane ya repos Emere chi de lo saka ike mere chi de la saka repoe koza la likolo ya bato bazako yo kali lo bananza mera ko salela repoe koza la likolo ya bato bazako yo kali lo bananza mera ko sal lo sanda bara maikola shiken la saka ye kemere chi de jan 10 10 akoti na kati na bomo ya bananza na kati na ba eglise na kati na kati na ba eglise yango bo wako mona mangombe za kokabwana basala nzambe ba ko swana Jean 10 10 si akoti pour ko bebisa pona ko derobe Dieu va sabota e singa bo ponde la makasi pona ko detuire e fenyo so diabolique gouvernement ya banganga gouvernement ya bandoki ya batu mabe ya monda mon lili alleluia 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 imere shi de lo sanda bara maikola shike na kombo la Yesu Kristo Messi teleme la puissance ya monda tenebre oye zaliko sala bana na nzambe bazala na kimia te bana na nzambe bazala stable te
na mitala na bango na commerce na bango yeke mere shide ola sana bara Michael même na kati ba mango telemela yango na kongo la Yesu Kristu Mesia bondela ono de Jesus de ko telema o bondela lo kola muta bomo yes Michael Milimo nyoso, na kati na ba jene, milimo nyoso.